week-end na mabota la bino pe merci ndenge bondimi kozala embarqué na avion information ensemble na magazine na bino Pro Congo ya poko ya lelo. Tofungo la édition ya poko ya lelo pona ko signaler bino ki après plusieurs contestations na ngambo ya ba confession religieuse Assemblée nationale uti bongo ko entériné ba nouveau animateur ya CENI Denis Kadima remplacé Corneille Nanga na tête ya CENI Semitingi betana lisolo ilekana ki ndenge nini Denis Kadima aibi na ko succédé na Corneille Nanga na présidence ya CENI Ezali sima plénière ya samedi 16 octobre Oye kambamaki toujours na honorable président Christophe Mboso Kodia Poanga malgré tension ezala ki makasi na assemblée nationale ndenge kaka bokoki komona pambate boyokani ezala ki te kati na balobeli ya bana ekolo Congo wa pepayi contestation ezala ki makasi na ngambo ya ba député ya FCC na oyo ya lamuka sima audition ya peuple ya commission paritaire Oye zalaki pona ko entériné ba membre ya centrale électorale ba député nationaux ba ibi na ko entériné ba kambi ya sika ya CENI ko landisa ma rapport ya ba si confession religieuse na réunion na bango ya suka na boende mbala moko balekaki na présentation ya bureau Kadima bosengeli ko ba ete bureau ya sika ya CENI ezali bongo composé na 15 membres na présidence ezali bongo na Denis Kazadi Kadima bienvenue il Ye Azali Bongo premier vice-président Patricia Seya rapporteur Paul Moindo Ye Azali Bongo lokola rapporteur adjoint P Sylvie Baloumé Ye Azali Bongo Kester adjoint Yakoe Bali Soussou Ezali Ete poste ya deuxième vice-président na poste ya Kester Oye Zala Kibongo réservé na opposition. Etikali Polele Pambate opposition. Batikala ki ko présenté ba candidate. Yakoe Bali Soussou Ezali Ete. Bale Etikali na kan ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Nati na koe ba ko investir bureau oyo ya sika. Naboye, ba katolik pe ba protestant. Bango batikali iole la na position na bango o bazalaki. Yakobo ya Denis Kadima. Awako asili bongo kozala enteriné et kozala boni boni pona bango. Kasi nanga mumususu, toko benga kaka bana mboka o bazala kolala, baye bakola muka pambate, train ya maponami esili deja kokota a marche. Avançons seulement, polobi et kole kalelo. Après entérinement, il y a un nouveau animateur, il y a CENI, en tout cas, il y a une population kinoise qui m'a été latina. Ba réagir na micro ya Semitingi pe Jemima Katembo. Il faut bazala bumoko babi misela biso muto azak izak e ba population nyonso ba ko sepela na ye po tokene na election ngo na kimia. A part o wana o na ko koloba na bato nini o wapi? O ya Moïse Katumbi basa si makanano quand même. Bala sagare bazala ba politicien. Bala te er moko bazala côté penchant er moko bazala lo neti bazana mai Era moko bazali banda basa simaka soki bazala enyo sakirango bazala enyo sakire zakaka soki likamoko elingi yebima mena so to lingi to longa enyo sakire likamoko elingi sala boyo to lingi to bima na enyo sakire babi basa simaka soki baza bazali na enyo sakire soki bazate bazati po bakamba zo sala lilo bazana kati bazali bandezo bizo ezo bende biso tan e ko za avantage a nine soki ke glissement salemi lelo bango bango ya koloba na sima o boye na boye babendi biso tan po na election basa simaka soki baza po na enyo sakire baponaka candidat na ba sala biso election nde po sala biso yango mboka oyo e parteni na enyo sakrete ni na ba oyo bazo konza biso mboka oyo ezali po na biso nyonso c'est-à-dire Fayulu aza na droit ya ko s'exprimer soka moni makambo ezokende malamu te Moïse Katumbi a le droit de s'exprimer sur ce qui est malamu te. Même l'ancien président Joseph Kabila a le droit de s'exprimer sur ce qui est malamu te. Alors, moi je pense que ceux qui ont dit Monique Makambo est malamu te, ils ont raison. Bokoki kosala eloko ya élection bino moko bosala na kanai bocha mutu na bino parce que azande kona bino muluba ou bien bon non wana za malamu te. Bayo kana biso tozali na besoin mboke kende liboso makambo nyonso kende malamu avant ya kocha mutu wana bayo kana makambo nyonso kende malamu biso tolingi ndenge wana so bati kadi mana makasi eza kitoko te bon bango pe soki ndenge baza koboya baninga bakangami kaka na kadim bango pe baboy kadim
D'après Ngaï, il faut que chercher terrain net. Il faut que chercher terrain net qui n'est pas congolais. Un étranger, comme le représentant des papes. C'est un étranger. Lui, en tout cas, d'après Ngaï Namoni, il faut un étranger, comme cardinal représentant du pape, annonce apostolique. Yé ako kata makambo bien soka comme na seni, il n'y aura pas donc l'injustice. Nangambo mosusu ebongwe bake plateforme la muka ya Martin Fayulu lo esala ki marche na ngondenge kake kanaki mokolo ya samedi 16 octobre 2021 kasi na ko respecter itinéraire oyo jontiningo bilambaka gouverneur ya ville ya Kinshasa a indika ki bango sima na bango voldingi tuka. Ezala ki pona kote le mela dépolitisation ya CENI, fraude électorale, glissement ya calendrier électoral de plateforme oyo ekamba makaipa ya Martin Fayulu. Babi maki na balabala pona kola ki sa mécontentement na bango epa ya batu oyo bazali ko kamba mboka. Ba outa ki na 24 communes ya Kinshasa, ba fanfare, lo yembo na monoko, ba drapele na maboko, pe bazwi kaka itinéraire oyo gouverneur Jontiningo Bila pesa ki bango. Point de départ. Ezalaki awa nangaba. Bazwi kianza. E longo na président Martin Fayulu. Oyo azalaki akompanye na molonga nina ye. Batamboli. Na etuluku ya batu oyo bayaki ko répondre na mot d'ordre na ye. Yako tambola. Mwaye yako enimere bango ezalaki te. Plein à craquer. Tobwa kamisu na ngambu boye. Tomoni pe batu ya FCC. Oyo bango pe bandimi ko accompagner combat oyo la lamuka. Ba continua ki marche na bango ti na premier rue lumete. Kaka na kati ya marche wana. Tozali komona ndenge batu bazala ki na esengo ya komona Martin Fayulu. Wapi epa iba pesi ye mwa ba eloko. Tomoni ba masango kuna. Ba misili kote oyo. En tout cas etali si penza ke. Peuple azali na sima ya Martin Fayulu. Comme prévu na chite na bango, Martin Fayulu, président élu selon la Mouka, a pesa ki message oyo. Baye ko kote se la biso likambo ya ram. Likambo ya ram. Olingi nini ko na ram. Olingi nini. Esa nini. Tolobi na bango balongo na ram. Noki noki. En tout cas, marche Oyo et Alice Penza démonstration de force et la mouka. Bakani saki que popularité na yezaka kana tchango kasi lokuta. Tala lelo Oyo. Aigle Fayulu azape capable ya koningisa Kinshasa mobimba. Longonya na la police na musala kitoko oyo asali ya ko encadrer marche oyo loko la kake zalaka na mikili ya poto. Kasi oyo lamuka asali
to comprendre que azali toujours ya kolamuka pe akomi deja ko bangisa. Boyebi ke awa na Kinshasa atako balobi marche kozala Pacifique ezalaka penza lokuta botala nini elekana ki pembeni pembeni ya marche oyo Volding ituka en tout cas azuili bino ba image oyo boko kamwa na commentaire ya ce meeting. Affrontement ya somo eselemi entre ba militants ya lamuka o bazala kibongo konsa la marche pacifique pour la dépolitisation ya CENI na ba militants ya IDPS. Alors que Babima ki pona koluka kolongola bayi politique na CENI kasi na terrain e bongola ki na yangonde makambo mususu kaka ndenge bokoki komona na bilili na kokoma ya lamuka na limete 10e rue ezali bongo fief ya IDPS ba potana ki makasi ezali penza ya solo ndenge kaka balobaka esika banzoko babundaka matiti nde emonaka pasi po na kobunda na bango biloko ya paisible population nde emonaki makambo na yango pamba te nyonso bakutaki na niveau ya 10e rue limité mesa kiti pe biloko mosusu babuka kibuka ki yango kaka ndenge bakoki komona na bilili. Bachayer na ngam na bango bazalaki épargnete pambate ba oyo bateka kaba mai babotolaki bango ba mai bazalaki koteka soki pe posa ya mai to sabotage bango moko kaka nde bayebi na souci ya ko rétablir kimia la police azalaki obligé ya kosala la lacrymogène pona kopanza bango pe kozongisa kimia. Neti kaka esili, nzo kande wa ya pambate, na kokoma na bango na premier il mete, bota la bino moko makambu nini basalaki mokumbi tukutuku oyo. Na ba leader politique na tango bozali ko bengisa ba militant na bino po na ba marche bo benda ka bango matoi po na ko éviter makambu ya lolenge oyo na ngambu ya bakonzi ya leta esengeli ko za ba précaution elongo bani na tango ba marche ezali ko salema kasi ya ko yeba ezali ete après affrontement oyo bilan ezali mabe makasi pamba te bayike basilaki kozoka pe biloko ya paisible de population ebele ebebisamaki avançons seulement. Polobi et Koleka Lelo. Kambo ya marche la muka oyo ndenge gouverneur abandai kobo ya ngwe pesa ki mwambutu mbutu pe kote na bango en tout cas population et pe si pe avi na ye na likambo ya ba marche oyo ya ba politicien na ko memaka population na sima ya bango bolanda ba point de vue ya population ndenge kaka ezalaki ki partage na micro ya semitingi pe jemima katembo. Fayulu, batika asa mamuna ye. Banaka la batisegidi le pe, batu ebele bele wabando sa ba marche na bango wa, sans problème. Mais il y a marche, il y a un problème pour nous. Il faut battre. Il faut passer à la marche. Pour marche, ma marche est aussi là. Par exemple, je suis à la marche. Je continue à la marche. Tu sais comment les lois ne sont pas dans la période de Mobutu. Même si tu sais que tu as la marche, Mobutu pression, ma casse. Tu as pression, ma casse. Si tu es comme un Kabila le père, na raïs, ndenge moko,
mais ils ont fait tour na bango biso tout aux abana mboka bati kayé ma beso ki amoni ma bezali akoki ko lobango azana droit ko lobango eza mabete ta sala ka marche pour na ko délibérer soki mboka eza malamu te poto yebi ke opposition il faut contrôler majorité ce qui de kamoko etambo na malamu te il faut passer la marche kasi ko ba marche ya pamba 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 boye biso pa na biso biso za ba boti to bota ba na biso po lobi na bango ba za na malamu au moins na marche musu ayo sala bana soa musu aso ko ba bal perdi ma kamande ngwana ba boti musu pe ba yebite ngai mwana kena ki marche ta musu ba akosi bango ka boto ke yo trope sa bino bome ero moko ba pesi bango ezate ake marche wana ake oza ba biscade biloko na ndeto zo boya na mboka na biso marche d'abord za droit constitutionnel ezana na kata constitution na biso. Donc, si on a la marche de 1 à pécheté, donc ils ont ma bête. Sauf qu'un autre lobby, ils ont un bloc où ils allaient, pour privilégier à ce moment ici, ils ont ramené déranger Batmakasi. Au Timo 20, ils étaient pour bien en Moutou, Bakatiango, donc ils ont un bloc où ils ont dérangé Bissot. Mais eux aussi, monter sur la marche pour leur mot aux appels si importants pour n'aille à pécheté, hein, à celle ma bête. Sauf qu'ils allaient intérêt où ils ont et qu'ils ont la quotidienne pour n'aille. Avancement et pays. Tokoba magazine ya poko alelo pona ko signaler bino ke 24e réunion ya conseil ya ba ministre et le kanaki na bokamba miya yemoko président Félix Antoine Tshisekedi wapi epai balobela ki pe dossier ya ram. Bwande ezalaki à l'ordre du jour ya 24e conseil de ministres oye kambama ki epai yemoko président Félix Antoine Tshisekedi, Yali Bosso, communication ya président ya République démocratique du Congo, Yami balé point d'information, Yami satou approbation ya ba relevé ya décision ya conseil des ministres, examen pe adoption ya ba dossier, et zalaki bongo 4e point pe examen pe adoption ya ba texte, et zalaki point ya souka to pe 5e point, Mingina o etali communication à chef de l'État, à Salaki compte rendu à visite de travail na Yekuna na Émirat arabe peut ba retomber na yango ezalaki obtention ya investissement ya 1 million de dollars américains peut ba signature ya ba corps ya ba protection ya ba investissement kasi oyo e attira ki mingi mingi attention na biso na conseil des ministres oyo ezali dossier ya rame pambate yango ezali préoccupation ya population congolaise na maloba na ye premier ministre Sam Malukonde a talisi que bazwa ki rapport écrit et pas ya ministre ya poste et télécommunication pe nouvelle technologie et information pe communication pe tantiko sur dossier oyo ya ram pe ba recommandation oyo ba député nationaux ba sala ki sur question oyo pe Sam Malukonde a rassuré na nzela ya conseil des ministres oyo que gouvernement a capté malam message ya population congolaise pe balaki ko réagir na mikolo ezali ko ya kasi abaki seki pona koloba ke ezana nou en préparation pe ekozala délibéré na prochain conseil ya ba ministre na nzela ya compte rendu to bandi ke ekozala penza eloko oyo population congolaise azali kozela po sinote eko komande makambo mosusu c'est-à-dire benda bika. Baki nwanzo kande bazalaka capable ya kusala makambu ya ndenge na ndenge esengi la bonka ka ba moyen pe bakosunga population congolaise to uti ko découvrir ndenge nini basalaka masanga ya mbila jemi makatembo abeta kitoko kuna bulanda image oyo. Kinshasa oyo bozali komona etonda na nkita pe panopli ya kosakana te pona batu oyo bakanisaka ke esuka kaka na centre-ville lokuta bomoni awa tozali pe kaka na Kinshasa kasi na komini ya Kimbanteke oyo babengaka yango zamba ya Sakombi kasi ba oyo bamesana babengaka yango Kibunda. Kaka na souci oyo magazine na bino pro Congo mag ezalaka na yango pe e faire découvrir bino Kinshasa avec toute sa splendeur to ye ko découvrir ndenge nini basalaka masanga oyo babengi masanga mbila. Oui parce que e uta kana nzete ya mbila to mona kabande ko ebele ko tambusa na yango na nzela batu mususu ba yeba kateke ezalaka boisson locale kasi basalaka yango ndenge nini erbozo ko isa nzete ya mbila. Nzete ya mbila ekule. Et ça, il y a 3 jours, 4 jours, pour partir en haut, pour le monde.
erzolong la babiki kuana oche yekomiti na suka koyo mona songe okati oche bagidon erbo oche bagidon tongo oche mbele poko oche mbele ifoko shangia makasa masanga wana ezobima masanga ya pembe na mbidon wana tati ifoko chanje tebo koko babenga ka muku muku kuana na meme mwa masango moko ba grene masango oche po epesa masanga dozi ya bien wana bozo mela ni libu mezo suwate ni nite wana nde calme masanga to sala kaka ndeng wana soko bebi so chema kasa o changer makasa te masanga ifo za rangai oko ko melango antuka to bandi ke ba konti ya mboka esenge la bango vraiment ko promouvoir ba boisson locale ya mboka na biso po ezala ka penza la ba inconvenient mingi te na santé po bimela mela oyo ba jeune kino ba koma na yango malamu kutu ba mela oyo ewuti ata na nzete ya mbila kasi ba boisson locale na biso ezala ka nini penza eza lokola oyo masanga mbila eza longwila eza agene lotokope misusu ba kondi bocha mayele boko kipe kokoma ba grand producteur ya ba boisson locale made in DRC. Tobeta tour na ituri wapi epai bauti ko condamné bongo 5 officiers oyo basala ki détournement ya biloko pe mbongo ya ba militaire oyo bazali bongo na front en tout cas boyende to lingi oyo asali mbeba a esengeli na ye. Tobeta tour na ituri wapi epai bauti ko kanga bongo 5 officiers pe ba condamné bango na détournement ya mbongo pe biloko oyo ezalaki destiné epai ya ba militaire en tout cas ko kamwa c'est Mintingi, bas détail. État de droit, ezali kopona elongi, ekolo tolo lenge ya mutute, pambate, oyo nyonso kokwe ya nambeba, kombo na ye, ezali bongo kokangama. Ndakisa tozali na province ya Ituri, moko ka 5 officiers supérieurs, balongoli bango na mapinga pe basengeli, kozongisa misolo o baibaki bongo na kodetourne, ezali bongo ba colonel Misatu, na lieutenant colonel moko ya ba FRDC, pe officier supérieur provincial moko ya la police, bazali bongo condamné, na 10 ans ya prison pour na koyeba kodetourne, misolo o esengelaki kopesa na ba mapinga o bazali bongo, na ba différents fronts. Na biloko mosusu kasi ngam na bango basilaki kozwa misolo pe biloko wana pona kokomisa yango ya bango talatina sima ya ba control oeselemaki na mapinga nde baibaki na kocha bango maboko nangam na bango colonel love zuela pe jema mambuka bango bazali kondane na inane ya boloko pe basengeli kozongisa 180 000 francs congolais oyo baibaki bongo na kodetourne. Na ngambo mosusu, ba colonel mibale bango bazali bongo akite pour na faute de preuve. C'est le débit et je pense que tout le monde doit avoir le patriotisme lorsqu'on porte cette tenue. Et nous lançons un message au nom du gouvernement militaire ici en Ituri. L'état de siège veut recadrer. Refonder l'Ituri et ses animateurs dans la gestion des derniers publics. Bosengeli koeba ete ba mapinga nzokande bango pe bazalaka na IGF na bango oyo aibaki na kosala contrôle nde asili kokanga ba détourneur oyo ya misolo ya ba FRDC nyonso oyo ezali na souci se moko ya koluka kosilisa mayuya kati na mapinga ya ekolo Congo boyende ezalaka avançons seulement polobi ekole kalelo. Tozonga na Kinshasa pona ko signaler bino ke honorable Ogi Kalonji bakisela ka monsieur Terre Jaune auti ko sala suivi ya misala ya Kinshasa 03 oyo ezala ki lancer e pa ya premier ministre Sama Lukonde wa pie pai alobi ke ezali effectif. Ezalaki instruction oyo mokondi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi apesaki na gouvernement na nzela ya conseil de ministres bipai wapi asengaki na bango
luka lo lenge nini bako kiko sili saba embouteillage pe babouchon oyo ezali penza kotungisa population congolaise koleka nde na boye premier ministre Sama Lukonde asala kimbala moko lancement ya ba travaux ya projet Kinshasa 0 trou na croisement ya ba avenue Victoire pe université na district Koyafuna yango ezala kiliboso ya ba personnalité ebele loko la premier citoyen ya ville ya Kinshasa Gentini Ngobilambaka, pe honorable Ogika Longika Longi, l'homme de la terre jaune, lokola azalaka moko oyo, a soutenaka tope apuyaka projet tilejelu, azalaki présent pe na milulu oyo, bondi melanga ke lokola alingaka kakabola mouyabana tchangu te tope ya terre jaune, kasi ya population congolaise mobimba, le député le plus aimé de Kinshasa, honorable Ogika Longika Longi, a souka ki kakako zalana lan. Maya misala oyote azwa kipongite tala nenga tali r il est 23h akiti pona ko palpe na miso yemo ko ndenge nini misala ya Kinshasa 0 trou e bandi oui e bandi benza ko deja ovd azali ko beta yango butu butu na tina kaka ya ko zipa mabulu nyonso oyo en tout cas suivi oyo honorable Ogi Kalonji Kalonji asali ba qui c'est la caille, monsieur Terre Jaune, les alli penza kotalisa. Ya komo na Kinshasa na zéro trou. Ba député ya boende RDC, les alli kosenga. Honorable Ogi Kalonji. Ba zalata 4, mboka e kobonga, kitoko penza. Donc, so kitoko ta ke makamongo e bandite, solina ki to, tolo belango li sou makasi. Jean-Marie Lukula Sinangambo na ye alaki ko inaugurer immeuble oyatongi pona ONG G24 pona esunga bango basala musala na bango ya ko traquer ba incivic awa na kati ya ville ya Kinshasa. A très bientôt ekozala bango inaugurer bijou ya bâtiment oyo bozali komona boye ezalinde initiative ya l'homme qui a la passion patriotique. Mais ami Kotisa na vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi pona ko déboulonner la délinquance na vie ya bilenge ya mboka honorable Jean-Marie Lukula Sibakisela et double brassard. Eba ke ndaku oyo ezali bongo siège social ya ONG G24 pe ekosangisa ba service ebele oyo kosunga ba jeune ya Kinshasa lokola assurance maladie universelle Brigade, ya protection de l'enfance, service social et d'insertion natina ya ko accompagné ba membre ya G24, pe li sou service ya ko téléme la phénomène bombé, o yezali ko détruire jeunesse ya mboka, yango ezali priorité pona e ya dema 40 ans de pouvoir, Jean-Marie Lukulasi. Boyende zalaka, un homme social ezalinde oyo akabola kamuke azalina ngona petit peuple kasi ezate ke yo ya yo ki papa social ozelaka kaka na moment ya ba campagne électorale po oyaka kokosa population na ba polo na ba 5000 francs angaye honorable Jean-Marie Lukulasi umela na ngwende na yo po ozali penza exemple à suivre yabo e penza e kosala eloko. Déterminé, maintenant on va tomber pour la moutine à souka. Tozonga na Ituri mukie wapie pai gouverneur militaire Johnny Luboya Kashama alaki ko réhabilité tronçon Bounia Mayagi oyo vraiment ezali na état moko ya délabrement très très avancé. Tangu tokanisaka ke banzela ezalaka kaka ya ko beba awa na ville province ya Kinshasa e bongo batu oyo bavandaka na province bakoloba nini awa tozali na Bounia na Ituri Kolongwa awa pe kokoma tina mayagi ezala kapenza etumba na etumana nenge ya kosakana te oyo ezali route nationale numéro 27 bipai wapi ba FRDC balekanaka pona kokende koluka kobundisa banguna na biso surtout ke bazali
pendant moment où il y a état de siège, kasi batu mususu pe oyo ba emprunta ka tronçon économique oyo ba sala ka dé à 3 jours nanzela po ba koma lolenge yango penza eza ya ko beba makasi ba chauffeur bazali kolela se kolela ndenge mituka na bango e komi na ba état moko ya mabe po nanzela oyo na boye lokola alingi bolamu ya province oyo le gouverneur militaire lieutenant général Luboya Kashama a moni que ako kikotika situation oyo e persistete yango a instruit na administrateur militaire ya territoire ya Mayagi colonel Laoula Jacques na possibilité ya kopé sa province oyo nzela ya kitoko po e permettre mituka eleka na malamu boye bake situation ya nzela oyo ezala ki penza préoccupation ya population ya Mayagi kasi administrateur ya territoire a singi na bango ba melama ya pio pamba te kalate lancement ya misala eko banda ya kobongisa nzela oyo ndenge kaka gouverneur militaire ya Ituri lieutenant général Luboya Kashama a laki bango eko beta ma da Baye bakamo ninga malamu na tango ya pasi le souverain premier binadam Jibem Piana auta ki kokabola mawa na gouverneur Gentiningo Bilambaka oya bungise ki bongo ndeko na ye mikolo eleki bolanda visite wana kaka ndenge balobaka moninga baye bakamo ninga malamu na tango ya pasi le souverain premier binadam Jibem Piana auta ki kokabola mawa na gouverneur Gentiningo Bilambaka oya bungise ki bongo ndeko na ye mikolo eleki bolanda visite wana Kolengo Bilambaka yango etindaki Jibem Piana papa chéri l'homme qui a mis l'eau dans coco akokaki kokanga motema te talatina kitaki inde kino na bisika matanga ezali kosalema pour le moment natina kaka ya ko consoler le premier citoyen de la ville Gentiningo Bila en tout cas je sais ya boye telisi penza ya solo ete bolingo oyo papa chéri azalaka nango pona Gentiningo Bila ezalaka kaka kapona interete kasi eza bolingo oyo ezali na signification kati na yango. Na yango boyeba ke docteur Kolengo Bilambaka akufaki mokolo ya mardi 12 octobre 2021 suite ya maladi moko ya tango mokuse pe awa tozali koloba nzoto na ye ezali na kati ya ndako ya malili kuna na hôpital du cinquantenaire. Programme ya matanga bokoyeba kozwango na mikolo ezali koya. Toko mina suka ya presentation ya Pro Congo Mag ya poko ya lelo. Merci na confiance pe fidélité. Boza ko continue ko talisa na magazine na bino. Tope sa merci na Olivier Viku pe Gelor Tawaba na Moussala Kitoko basali na montage. Bongo édition isi mama kepa ya semintingi. Réalisation finale. Voldingi tuka balobi awa professionnalisme ndeleki bango kuna mapapa. Na mapapa.